Ba papa batelemi, ba mama tofanda te. Bebe Bekwa, Shaba Kasongo, Shakira Beton. Irène Masiandoki. Mosapi oyo elataka liasi yanga ekatana na bitumba bazuwa yo bundisa ngai ya 5 ans na bambanda motele na motele tina famia ibe masi ya ndoki me nakoma kobanga o Mange wa mokosa kilima boma Gisèle Irène Masandoki wa mokosa Apisana kwasa kwanza muna wa marange wa Eh, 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 eye nini lisusu e Toronto City VIP de Maluku eye lisusu e bana ki bana Brazza mpe partout na mokili mobimba Toronto City VIP de Maluku na 5 minutes ya Grand Fleuve Congo ndeko papa Ndeko mama, mwana poto, olingi otonga ndako na yo na bisika ya kimia? Olingi opema malamu? Toronto City VIP de Maluku eye wana mpo na bino ee! Ezali koteka mabele ya 20 mètres sur 20 na talo moke ya pamba ee! Mwana poto, eh, ba diaspora nyonso olingi osinvestir na mboka na yo Toronto City VIP de Maluku epesa to ezoteka ba espace kitoko. Toza 5 minutes ya mai batuni tala oloba nsa motema tokokoma place oza ndenge nini ye yeah! tolonga kolongwa place lazare tiomona prince topasola nzela tala ngai uninga mbongo mokie me nafandi kaka wana 20 sur 20 Olingi olia mbisi, ba fruits na talo moke, kima mbangu welela zwa mabele na yo na Toroto City VIP de Maluku. Tozali pembeni ya zone economique ya Maluku mpe pembeni ya Cite Vodacom. Mpo na ozwa esika na yo na Toroto City VIP de Maluku eza simple. Benga papa Willy Mafuta na numero oyo plus 1 90 57 30 15 40. Toronto City VIP de Maluku esika esengeli mpo na moto nyonso apema na kimia ye. Bana ya poto, venez voir Toronto City VIP de Maluku et vous allez être voisin de tout ça. Vous allez vivre tout ça. C'est formidable, c'est tout simplement formidable. Wow. Bonjour, bonsoir na bamoure na bamourezi nyonso bamesana kolanda Irène Masiandoki TV balobi o oh, mama bino ayelaka bino kaka ba histoire vraie po esala bino ba vrai makasi na bandako na bino partout bozali ndenge nalobaka Nzambe alola apambola bino mpo na patience na fidelité na confiance ndenge bozelaka masolo ya Irène Masiandoki esalaka vraiment bien makasi yango toyebisaka bandeko nyonso bazolanda biso partout dans le monde ba oyo nanu basabona na site oyo te bosabone bosabone oyo site ya mama ya bino ba oyo deja bosabona bopartageaka esalaka vraiment bien makasi la topesaka merci na bandeko bazo soutenir biso ndenge tobandaka na sponsor officiel Betty la patronne mwasi aleki mibali na mbongo ya Dorte Achille Kapesa ndenge nalobaka respect na mwasi oyo amebla 22 ndaku na verchache ya kosamba eza te diaspora ozokende vacances na Congo Kinshasa ko hésiter te benga Betty la patronne o louer appartement olala na commune ya bien pe na ba conditions ya bien na sécurité ya kitoko esalaka biso bien makasi Betty la patronne wumela bopeseli nga ba bisous na meta la brésilienne na kati ya Birmingham balobi ya vie na nga Jancy Bolanga mm! Balobi vieux Jancy Bolanga wumela balobi wana beau frère na biso alataka kitoko neti na film biso moko tolingake pe tondimaka vieux na biso Jancy Bolanga oyo ameta la brésilienne hum, esalaka biso bien topesi merci na porte parole na biso Anastasie Vita ya papa Trésor Chou tosepelaka ndenge ya Simondo ya papa abengaka ye eh, Tazi Vita Imana esalaka biso bien Kokodia Nzombo depuis Irlande Merci na mama Bibi chez moi Nzambi Euno en direct de 001. bbc de moi-même. Bamoure na bamourese nyonso, mama Irene ayaka boye ti tozobeta masolo, tozorapele kaka bato balanda mama Irene. Biso osalaka na bapublicité eh. Bana Suisse, nayeli bino masolo ya kitoko. Bandeko ya Ngola, oza na mposa otindela famille biloko ya kolia, bangolais, otinda mwa makala, loso, fufu, kohésiter te. Benga ndeko na biso mama Sandra na kati ya Switzerland. Ofuti mbongo awa, bakokende kolivrer biloko na famille na Ngola partout bazali. Kobanga te, oyo biso oza soki na bayiro nini, eza mosika te. Mama Sandra akofaciliter bino na transport, bokozwa biloko na bino vraiment na kimia. Bazoteka madesu à partir ya 10 kilo ya madesu, tosombila saki ya fufu na ya makala. Biloko na bino ekokoma vraiment bien makasi. Benga mama Sandra na kati ya Suisse na plus 41 79 19 70 638. Soki okomi mabe, benga biso, tokobongisa yango mpo esala vraiment bien makasi. Bamoure na bamourese, mama Irene ayaka boye, tobeta masolo so, tobeta aubergine te, tofaciliter bana Londres, baoyo baza na mposa basala permis de conduire. Balobi Francis Molakisi ayeli biso solution. Okoyekola na lingala, oyo oza na stress te, azoaider makasi. Ndeko na nga, benga Francis Molakisi, mwana mboka, asalela bino mosala kitoko na Londres. Kende ozwa permis no, azolakisa bato komema automatique. Balobi kuna problème eza te. Manuel, balobi yo kende kaka, okozala jamais déçu. Bomoni logo, tozotia numero ya Francis, yango wana. Aza na kati ya Londres. Bana Londres, bobenga, ekosala vraiment bien makasi. Bamoure na bamoureuse, na ye nanga boye, lelo natie poudre te mpo na kolakisa bino kaka makasi ya mama Cornelia Lutadila na kati ya Allemagne. Bandeko bazokanisa mama Cornelia atekaka mafuta ya basi ya pembe te. Balobi te caramel ezali te, métis ezali, o oh, choco frappa, o oh, nga moto amwinde, nabongisa mwindu na nga. Balobi benga mama Cornelia Lutadila. Balobi totikali kaka na ye Grace Light ya kosamba eza te. Bamoure na bamourese, numero ya mama Cornelia Lutadila ezali plus 49 176 21 99 49 42. Soki okoyeba mabe, benga biso. Kobosana te ntango kobenga mpo na boutique. Balobi ye gamme eza wana. Nayebisi bino, otekaka ya basi ya pembe te. Boutique Rehoboth, kolata kitoko, biloko eza kuna. Solola basolano, mama Cornelia asololaka kitoko makasi. Cornelia Lutadila, mwasi ya tata mwana telesi, balobi wumela. Merci mpona patience na fidélité. Mama Irene ayaka boye, tobetaka masolo solo, tobetaka aubergine te, bongo te. Prochaine Andel Mobangela Shipping na kati ya Colonne. Yo moto olingi otinda carton na Congo Kinshasa to mpe na Ngola, kohésiter te, benga vie na nga Prochaine Andel Mobangela Shipping. Bato nyonso na Colonne bayebi ye. Allemagne mobimba vedi ke bayebi Prochaine Andel, asalaka mosala nde na logique, abungisaka carton bato te. Prochaine Andel number one, Mobangela Shipping. Ata otie diamant na kati ya carton, ebungaka te. Benga Prochaine Andel na plus 49 152 0 251 77 31, ekosala bien, bosolola. Merci mpona patience na fidélité. Eza mosala mama Irene, tokendaka boye. Lisolo na kobeta mpe eza molai te, yango mpe nayeli bino na système bapublicité mpe bato mwa minute mpo esala mpe bien, mpo lisolo eza mokuse. Lisolo nazobeta, mama Irene ozobeta masolo ya bacomportement ya bana poto, ya bacamarade, ya bacomportement nde ezosala mabe. Mama Irene, na poto baa na facilité ofinga motu ndumba, ya kokanga motu ndoki. Mama Irene, nga bakangi nga ndoki epai ya camarade na ngai. Toliaka, tomelaka, mikolo oyo tolamukeli bacamarade, masolo ekoti mingi ya bacamarade. Nayebisaka bino, biso osalelaka Proverbe 19 20 mpo esunga yo na ngai na suite ya vie. Bandeko na ngai, naya kosalaka maseki te, nabetaka masolo ya solo, nabetaka aubergine te. Ntango nalobaka "Jésus Christ revient bientôt", mwana na moto azozonga, bandeko na ngai, ezalaka slogan te. Slogan na ngai ezalaka ebeteli nde ezoboma bango baa bana jiba bebe. Nga nde mama mpo nabetaka masolo ya solo awa, aubergine elekaka te, ebeteli pro max. Bamoure na bamourese, ndeko mwasi abi: "Mama Irene, bakangi nga ndoki epai ya camarade." Mama Irene, azali camarade, tosololaka, toliaka, tomelaka, mais toza pire ya pire ya pire ya pire ya kati te, mais toza quand même baninga mpo tovandaka mboka moko. Mama Irene, mikolo elekaki tozalaki na problème après Covid, tozalaki vraiment na crise ya biloko ya kolia lokola mbisa kokauka. Mama Irene, nazalaki na biloko ya kolia te. Ndeko wana tovandaka na ye ville moko, nakotanga nkombo ya ville te, mais nakopesa kaka bato conseil na so bacomprendre pourquoi tomemi yango na Iran na Masiandoki TV. Mama Iran, ndeko wana tovandaka ne problème ezalaka te. Ayaki kokende Kinshasa, namoni bafoto na statut ya WhatsApp. Nabengi ye mpe napesi mbote mpe tosoli kitoko, mpo tosolaka, toza binemi te, toza mpe na problème te. Ntango azovanda na Kinshasa, naye kokomela, tuni okozonga mokolo nini? Ayebisi nga aza nano. Ngabi a nalingaki nasenga yo service. Bolanda lisolo. Nga na poto, na otanga komba mboka te. Bandeko na nga basalela nga glacière, batiela nga biloko na kati, bafuta yo, omemela nga kaka, oyela nga, batiela nga biloko na kati. Abi problème eza te, mais yebisa bango basala yango semaine oyo. Bolanda lisolo très bien. Bamoureux na bamoureuse baza bato bavandaka mboka moko, baza na problème te, baswana te, basololaka très bien, mais baza bapire, batayanaka tayanaka na bandako te, mais basololaka très bien. Mama Irani, ngai naza mwana liboso, na nsima na ngai naza na baleki na ngai misato. Mama ya biso aza na Congo. Mama Irani, nabengaki mama, natindaki mbongo na ngai à partir awa, 200 $, epa petite sœur. Nabi sombelanga mbisi ya 200 $. Bamoureux na bamoureuse, bolanda esolo très bien. Baleki na nga baseli nga glacière, basombeli nga mbisi ya kokauka. Mama na nga nikeli nga pilipili, asaleli nga bawangila, asaleli nga bambika, biloko ya mike mike, mpo mbisi ya 200 $ ebimaki nango mokie, mpo mbisi ebungaki, biloko ekomaki cher. Mama Irani, batieli nga biloko na nga na glacière, babakisi nga, bakoki kobakisa na kati, mais glacière yango malgré ça etondi kaka te. Mama Irene, bake kopesa biloko epai ya ndeko na biso ya mwasi, bafongoli mpe glacière, balakisa bita biloko totia moye, toka yango eza te. Bino bana poto, peut-être bakontrolaka bino na aéroport. Bazwi mbongo, bapesi ye, balandaki etina checking. Bamoureux na bamoureuses, bolanda lisolo très bien. Ye azwi biloko, azalaki na babagage oyo yanga tokofutela yango. Mama Irene, bachekaki biloko ndenge elekaki, selon ndenge naye kocomprendre lelo, biloko na ye elekaki kilo. Nga glacière na nga olesala 23, esalaki 21. Azwaki 2 kilo na ye, akotisi na kati ya glacière na nga. Eza nango mabe te. Mama Iran ayaki na biloko wana mokolo akomaki, esalaki 2 jours epa na ye. Mobali na nga akende kozwa yango. En tout cas nasepelaki, biloko na nga ekomaki bien, nasengaki merci. Bamoureux na bamoureuse, tokabwana bien. À partir kutu nazwaka glacière wana nde tokóma sikoyo kosola kutu mwa mingi. Bamoureux na bamoureuse, bolanda lisolo très bien. Mama Irene, makambo oyo nazobeta eleka depuis na 2021, sikoyo toya na 2023. Mama Irene, navanda mokolo mosusu kaka na ne oyo tozali, moninga abengi nga: "Allo, eh, boni santé?" "Santé bien." "Eh bandeko, nazoyeba te mama, nakoma komona na vie na ngai." Nayesi: "Omonaka nini?" "Ah, ntongo nayaka na biloko na yo, biloko na ezalaka pwa te. Nazwaka mbisi na nga 2 kilo, natiaka na kati ya glacière na yo. Ntango nayaki, nalongolaka mbisi na ngai ya kokauka, nayebaka te nalongolaka mpe ya yo. E soki mpe ezalaka yango esanganaka, na komprenaka te. Ngai nakoma komona bato nalia mbisi wana, nzoto na nga eningana." "Ah bon, nzoto neningana ndeni? Mpo nga nalia biloko wana, nazolia ti ekomi oke na suka mbisi yango, naningana na nga nzoto te." Bamoureux na bamoureuses, bolanda masolo ya mama Irene. Nabetelaka bino masolo, na repetaka eloko oyo nasalelaka Proverbe 19 mpo sunga yo na ngai na suite ya vie. Bokocomprendre pourquoi baye nango na Irene Masendoki TV. Mama Irene, nayebi, ah, en tout cas na comprendre te, mais esalaki nga bien te na mobali na nga. Mama Irene, eya kokóma nde toza kaka awa na ne oyo, quelques semaines, mwana mwasi wana abenga, alobi: "Nazoyebisa yo, loba na mama na bino, nga na defa ye eloko te, naza na niongo na ye te. Mbisi nazwaka, namonaka on dirait nazwaka mbisi na bino. Nga na nde yoka nzoto na nga mabe mabe mabe, maladi ezomonana te, mais sikoyo nakoma kolota mama na bino." Ye atuni ye ndeko ya mwasi: "Yebi mama ya biso? Mwana foto mama ya biso te. Bandoto nazolota, azolobelanga kaka mbisa okauka. Zongisa bambisi natindelaki mwana na nga, zongisa bambisi natindelaki mwana na nga." Mwa mwa apesi abi: "O oh, bongo yo ozwaka bambisi na nga?" "Bi nga nazwaka bambisi na yo te, mais ozolota mama na nga koma? Oyebi mama na nga te. Moto aye kotika biloko wana ezalaka leki na nga." Mama Irene, esala kaka tosala échange ya parole. Na pokwa nango, mobali na ye abengi, abi: "Ma sœur, mwasi na nga butu nyonso alotaka mwasi moyoka na ndako na biso, atabi maputa ya komelansaka ye, ayebisaki azongisa mbisi. Mwasi na nga alobi bambisi batindelaka yo, azwaka bambisi ndambo na kati ya bambisi. Loba na mama bino, soki aza misala mabe, akokoka ye te. Soki olingi afuta mbisi wana, afuta yango na moi, na butu te." Mobali na nga tuni mobali ya ser tovanda ne ville mo azwaka mbisi ya mwasi na nga bi wi alobi azwaka mbisi azwaka mpe na pilipili ya poussière ndambu oyo mama na mwasi no atindelaki mwasi na yo. Nayebisi mama na nga aza ndoki te. Mbongo basomba biloko nga natindaka 200 dollars ya mbisi bapibi biloko ya mike mike petit ser na nga moto asomba. Soki ozwaki biloko na nga Nzambe alimbisa o libere mama na nga na motu na bandota mabe. Mama Irene mwana mwasi wana apanzi nga sango ville mobimba. Famille na biso bandoki. Mama na nga aza ndoki. Akendaka kini. Olalobaka longolaka mbisi na nga zongeli version apesaka nga liboso. Biloko elekaka mingi na glacière. Esanganaka na biloko na ye. Nayebaka te. Banda nazwaka mbisi naliaka. Nzoto na nga eningana ne pa mobali na nga bavoue. Mobali na alobi ka longolaka biloko na nga. Banda longola biloko na nga akoma komona ba mystique. Mama Irene nabengi na mama abiso. Mama abiso alobi abi yaya. Nga nasomba ata biloko wana te. Ndenge otinda mbongo epa leki na ndenge basomba. Na ndenge ekenda mwana mwasi yango mpe nga namona ye te atika nga. Nabokoli bino sans tata nazalaki ndoki te. Na kimukolo nakozwa kindoki esika nini? Epuis kindoki nakota na bilanga bato sans permission. Ata kindoki ya lelo ekoma nango evolue. Nayebi moninga na yo te atika kobebisa no reputation. Mama Irene moninga nalingi kotika ngai te. Alobi ke mama biso ayaka kofinake na butu. Mama Irene mama biso aza na ndoki te. Toza na likambo oti sikoyo azobebisa reputation ya mama na nga. Ye alobi azwaki eloko na nga. Yebi te ke wana eza kimoyibi. Peut-être Nzambe azote atika kozwa biloko ya bato, peut-être eza ndenge na ye. Po eza facile te bandeko bozolanda nga ata nde tokenda Congo. Memela ndeko na ngai elamba oke ko changer. Memela ndeko na nga portable okende kuna okabi yango pa ndeko na yo okosi ke portable wana ebungi. Bana Nzambe eza kimoyibi. Mama Irene mama na nga aza ndoki te. Conscience na ye ayibaka bambisi, alongolaka bambisi na pasi na soni na mawa. Mwasi ya poto ayibi mbisi akoka na glacière ya moninga. Kitoko ata mokie te. Et puis biloko ya kolia ata kutu ya kolata. Ndeko mwasi emerani beta lisolo ko bango na mobali ne bazala ba fan na yo. Bazotonga nga ezozongela nga bamoure na bamourese. Nakobeta lisolo mosusu ya kisongisongi ya basi ya poto ekolandana. Ba mama kotonga na poto totournaka na biso ke esika moko. Naokosa bino te. Natongi ya Bea, natongi Fifi. Natongi Naomi, Naomi azongisili ya Bea. Natongi Fifi, Fifi ntango tobeta eso bandeko na nga totourna esika moko. Pe na ba age oyo tokomi nango kotonga kotonga eza nango su kitoko te. Fo tokendaka fara fara. Olobeli nga likambo nalobeli yo vis-à-vis mpo osangeli oyo tokata nga makolo te. Obeta nga masasi te mpo ozalaka soda te. Oza pe na munduki na ndako te. Ata ya banyama na oya otuno visa. Tosilisi yango bongo. Ezosala kitoko te na communauté kobebisanaka ba réputation pour rien. Congolais aza na facilité ya kobebisa réputation ya moninga. Yo oyebi ozwaki mbisi na glacière ya baninga. Ntango ozolota bandoto ya bongo, benga senga pardon, bondela Nzambe. Okangami mama wana aza ndoki atika vie na yo. Mama wana omona ye te. Kaka mpona kobebisa réputation ya moninga ke baza bandoki. Mama wana aza na misala mabe, bando omemela bango biloko okoma kolota ye. Bando omema biloko te, bando oyibaka mbisi na glacière ya kokauka ndokoma kolota parce que oyibaki. Po soki oyibaki te olinga kolota pe te. Mais nazo lancer message na ndeko po alanda ko mama Irene atika komba mama na nga, atika kombo na nga. Toyebi kam na nzoto na ye te, aluka kimia. Pesa conseil na bandeko. Bapesi yo biloko omemela mutu komisa na destination. Bayibaka te. Ata bato baza bapesi yo mbongo ya voyage, ndeko na nga keba. Ndeko na nga keba. Nazoyebisa bana poto oyo balandaka mama Irene. Eza na mwana mobali moko azwa mbongo ya bato na Congo na famille ya papa Dieudonné ya Ngumba, mbongo ya voyage. Soki ndeko wana oki lisolo abenga mama Irene rapide. Po soki abengi te na na ba photo ne na kombo na réseaux sociaux. Yo moto ye poto ozwa mbongo ya bato ya mama Denise ya Ngumba, mwasi ya papa Dieudonné ya Ngumba na Congo. Omemela bango mwana, ozwa mbongo wana olia mina kiu. Okima lelo ipara okoma soki pe na poto, soki pe ozalaka na poto. Nazo lancer message, naza na dossier na yo. Mais avant nabeta yango, moni numero na nga bakomi wana, benga po naluki yo. Soki obengi te oza na poto na obimisa ba photo na yo, na kobeta kimuyibi do oza dessus. Yango nabengi yo na bomoto. Zala pena na makanisi. Omoni ke na respecte yo, natangi meme pas kombo na yo po nayebi yango. Natangi yo kaka komba bato oyo mela mbongo po epesa bomoto zonga obenga nga. Soki obengi te, mikolo oyo nazoyela bato oyo bamelaka bato bambongo baye susu ebele. Na zerse bokomi ebele, bokomi na bayan, bomeli bayebe ya mbongo, miyibi nyonso soki nasangisi bino nde nayelaka bino. Mikolo wana otia siko bafoto na bino na réseaux sociaux. Bokeba. Benga nga ndeko oyebi komela mbongo ya famille ya ngumba famille ya papa Dieudonne ya ngumba na mama Denise ya ngumba baza na Kinshasa ozwa mbongo na bango makambo ya voyage okoma na ngando ndeko benga osambwa mabe makasi eh bamoure na bamourese tokeba eloko ya mutu bazwaka te mbongo ya mutu baliaka te ndeko mwasi oza na poto e arrivaka nga nakenda Kinshasa Namemela bato ba glacière ebele oyo nayebi tosololaka ke famille na ye esali biloko bakangaka na bango mpe te mais conscience na nga après checking ntango baofilme yango ntango ekoma aozwa yango na filmage nde bafilmaki na ofongola yango te bien sûr olobi ke ezalaki kilo to bakisaki biloko soki ofongoli longola kaka ya ye nga so nake congo ata bafamille na nga basali grande sœur na nga propre mama pasteur mama grace jael basali glacière na ye lobaka ke memela yaya oyo ekomaka tie pa grande sœur na nga ata soki na envie eloko na kati na oyebisa ye pesa nga bitoyo nga nasombaki bitoyo mokie bango basombi bitoyo ebele basombeli nga moke mpo na nini nakodisite mpa yaya na nga kozwa kopesa nga me nakoki koyiba eloko nete bien ke aza mwana mama na nga epuis ye moto abokolanga me nakoki koyiba te Il faut nasenga. Eloko ya mutu basengaka bazuaka te. Totika kobebisa ba reputation ba mama muninga. Omona mama na ndeko apesi solo te. Oyebi ye te omonaka nde leki ne fallait olotaka ata leki na ye mais ozo panza son ke mama na aza ndoki akoma kobimelo na butu mama na bimela ko pamba ozwaki eloko na bango mais balobi nayebisa yo landa lisolo oyo baza na problème na yo te Tika kobebisa reputation na bango. Bien que na poto toza na facilité ya kobebisa ba reputation ya batu, mais tobosanaka te que tribunal ya Nzambe ekozala. Temps eza mauvais. Jesus-Christ revient bientôt. Tokeka bongo. Eh, mwana na moto akozonga tokeba. Tomibatela toyebi lobi te. Bamoure na bamourezi tomibatela toyebi lobi te. Tala ndenge tozokende na mokili. Tala ndenge tozokufa ezosala biso pasi. Peuple congolais, towuti kokufisa ndeko na biso ya mobali, Gauthier Ewingi. Na profiter na presenter ba condoleances na nga na famille ya Gauthier Ewingi, na batu nionso bayebaki ye pe na camarade na ye Fally Ipupa Dicap la merveille motema ya Nana Bafana Ketchup. Na presenter ba condoleances na nga esali pasi esali mawa botala mwana mobali kitoko jeune aza nanu na vie ya mulayi Gauthier Ewingi atiki biso akufi. Yango na bolingo nionso na motema kibo mama na presenter ba condoleances na nga na famille nionso biologique ya Gauthier Ewingi pe na staff nionso ya Fally Ipupa ndenge tobenga bango ba warrior en tout cas bino nionso partout bozali na presenter ba condoleances na nga na part ya mama Irène Masiandoki identite ya Bundes. Sanga liwa ezalaka feti te. Sanga liwa ezalaka eloko ya mawa. Komona famille ndenge bazolela ezosala pasi. Mwana mobali akei. Nzambe alola ayamba molimo ya Gauthier Ewingi na kimia. Towuta mabele tokozonga mabele. Courage na famille na ye, na ba proche, na bandeko nyonso bayebaka ye, oyo basololaka na ye ata mokolo moko. Nzambe alola apesa biso makasi. Ba moure na ba mourese nakomi vraiment na suka. Totika mabe, temps eza mauvais. Liwa ezali, batu bazokufa. Tokeba, tokeba, tokeba. Toluka kimia na batu nyonso. Toyebi lelo, lobi toyebi te. Nzambe apambola bino mpo na patience na fidelite na confiance ndenge bozelaka identité ya Bundes Irene Masiendoki babi mwasi oyo apela ye moko sans mombonda ebeteli Pro Max. Oh maman bino biso obetaka masolo ya solo tobetaka aubergine te ndenge nayebisaka bino boya bana ba bebe nga nde mama bino soki bofingi te boya na eloko osala te me nga na obeta masolo neti na film tokeka bongo nzambe apambola bino bobengi mama irani nimero na ngai yango wana yaka na témoignage yaka na lisolo tokobeta yango mpo esala bamoure na bamourese babien makasi na bamama na bapapa ya jérusalem ndenge bolandaka mama Irène esalaka biso bien tobelela Cynthia Mbongo sala musala Cynthia Mbongo sala musala Jennifer Lusakivana bosala musala balobi oyo oh, site na bino Irène Masiandoki TV bazwi wapi ebeteli Pro Max tokutani mbala nsima la nalobi bisous bye Bena Likito mère bio. Balobi musala eleka maloba na ebele totikala kaka na yo bena likito na kati ya France solution pona ba feti na bino ya mariage ya bapteme balobi ba moziki bolingi bosalisa reception moko boye ko hesite te benga bena likito hum mère bio na numero oyo ndenge nayebisi bino musala awa elekaka maloba na ebele bolia kitoko na prix ya bien service traiteur ya propre alambaka na cuisine ya bien etumba e balobi yeba nde esika bazolamba biloko na yo ya bena likito tembe te awa mosala eleki maloba na ebele benga na nimero wana bena likito aza mpo na bino akendaka partout na kati ya france ata oza na province kohezite te bena likito akomaka Feti na yo ezala kitoko otika nsango ke baliaki pe batondaki biloko etikalaki pe biloko ya propre ya baboyi benga Bena Likito na numero ezoleka zwa contact benga mbangu ozwa rendez-vous balobi Bena Likito populaire na France neti na film musala eleka maloba na ebele service traiteur oyo touti nango musika pe tookee nango ka boye Wumela Bena Likito mère bio balobi awa na mbongo ya mukie ole kitoko pe qualite feti na yo etikali na mitu ya batu Bena Likito solution.